Eloko nakoloba edino image fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu edino image eloko na kosenga yo chikote bango. Edino image panza sango ya Congo edino image edino edino image panza sango ya Congo edino image edino image edino image edino image edino image edino image. Babi mama Ngeso la reine de rando ye yo bomona ye vraiment na oyo amena émission mobimba kala te mais bomoni na mpona lelo la eh, reine de rando babi babi mapata pasa na terrain eh dino image na makambo ya réunion réunion ezoleka ndenge na kati babi réunion vraiment tokos atake bana maison me bakutani nga sikoyo vraiment nga na maa paradis donc nga naza na baartiste ngai nalingaka nga na membre maison mère te hmm. ngai na défendant le roi de la forêt Fally Ipupa Dicap la merveille Ferre Gola Jésus de Nier ça c'est mon président hmm. avec ba déplique ba Fabregas ngai ezalaka soki namoni mboka paradis yango mobouge badisiple badekone dino image pendant sango congo babi siti oyo tobanda nango lelo so omona chantal bolangeso eza dino image hmm. donc naza ekelamu ya edino image mm. donc lelo so bomona so baguerrier boye mosala ekola mpona edino image mm. mais toyoko kolobela yango te toyoko kolobelaka eza moko mbote ya trop mampata mama pasteur bon séjour na kati ya mboka na biso kala te staff nyonso tozala tozala kimia tozala bien john nzila eh, eric eh, mabungu auti kokomela biso kala te papi kalungi akomeli biso kala te donc staff tout na minute ezali complet babizu ebele ekakino babizu ebele bon boulot mama alobi eloko te naloba te Bon, naza na parole koloba. Golf, oui. Nde eza wana golf a président. Oui. Oza obligé oyokela golf. Tant que président, biso omoni Paris. Eleka kitoko edino tokoki mona mapata motema ya le roi de la forêt donc réunion moko eza kitoko kitoko tokos kimia na kati ya mboka edino ya image mais fo ya manga mene émission mobimba fo todéveloppe masolo eza ebele ma ya solo mama ngeso na kato maloba te oyebi kozalaka bandimi ebele Oui, nana bandimi ebele mpo bango badisciple nanga mpo nga ma paradis. Sikoyo bandimi bandimi wana bazelaka yo. Oloba na bango nini bandimi wana oyo bazelaka yo wana? Bandimi nanga bozela nga franchement nga nalela bino nde bino bosepela nga mpo bino bosala lelo Chantal Bolaza. Mpo so bino botala nga te na otalama te soki edini aza te ezaka ba image te naza te. Donc nalingaka bino tous les fanatiques na baoyo bolingaka nga na baoyo bolingaka nga te. Donc boyaka badisciple na nga donc show eza te. Donc naosaka mosala oyo nde nzambe atinda nga na mokili verité verité na ngai blesaka bino te mpo nayaka kaka naloba verité sepelisaka bino hmm. donc mama ngeso aza oza na sujet na yo oza na eloko noko oloba oko koloba te obengi edino image ya contacte mama ngeso nazala mpo na bino voilà de gros bisous bandimi hein bandimi na nga nyonso babizu na bino sikoyo ndeni na likolo kuna na likolo sikoyo controle ya ndeni na likolo controle ya makasi tala kaka ngai da coach na nga vraiment coachanga lona koma na mosala eza edino image po edino na ye azalaka logique donc lexique match ayebi edino image hmm. nga ma na bien nde mo bazwaka nga bozwa nga bongo te bonga nakolobaka vérité eza mosala mpo na ponama mpo nango donc voilà sikoyo mpo na de la forêt oloba nde nini mpona le roi de la forêt nsone igwe babi diemba baomata babi baaswa te hmm. balançois balançois vie yo oza père babi père oyo aboti bana baignoraka jamais yo oza hmm. père otikalaka père rumela igwe le roi de la forêt voilà mwa bambote na baye nyonso balandaka yo bandimi na yo mpo tokabwana na biso bambote na zo mondele mondele chacha dokolo hmm. zidane mokonzi ya bamama ndenge ezalaka hmm. heya dadango bana berado prince des amunda monsieur verchati hmm. bosana te trésor ya bicho gang eh, maître chic mabanga leta babi toza na eti moto nolela edino image lelo ye mwa zwanga eh, patrick malwavengi global express donc eh, voilà dino bato baye ebele so topesa bambote yako bayaneli munduka motema keveka muzuna do baye ebele okopeselanga mbote pa claude lukeba kweno te ah claude euh, claude nani lukeba kweno claude lukweba Lukeba Kweno, jugement par défaut. Lukeba Kweno, jugement par défaut. De gros bisous. Petit nom Chantal Bola et Yongeso. Hmm, non, c'est la gara. Hein? Maman Paradis. Oh, c'est la nini? Ozela nini? Azeli. Eh, yango te. Yebisa ye. Yebisa ye. Babi, taka yo nosola. Tozelaka nga na edino imo tozelaka ba cadeau na odo. Choix eza te. Eh bomoni so mondele yeyo. So mondele. Sikoyo obakisa nini? Babi réunion mpe eleki kitoko awa. Vraiment namoni nayaki na kati ya organisation namoni eleki bien sikoyo zo yo oloba nini mpo na bandimi ya panza sango ya congo na bandimi ya maison mère bon oyo bomona déjà eh, ekelamu ya mama paradis kua babi ntongo omona déjà boye moko ba badisciple eh. Donc eh, komona déjà boye eza demi demi face na ye donc soki aza te donc esimba te esimba te fo azalaka kaka zo mondele. Donc réunion eleki bien au staff maison mère ouais. Rien à rando donc maison mère ekendaka bongo. Namoni ba maître Tony bazali awa. Maître Tony azali awa, tozalaki na presque bato ebele. Baonemasquin. Baonemasquin, tozalaki na bato presque tout le monde. Na bosani te na mopanzi ya Shesha Dokolo mpe kote mopanzi. Sikoyo Edino mokonzi ya bamama mpe azali awa ti. Zidane wana sœur na biso, c'est la famille maison mère ekabwanaka te. Edino tunanga nini? Nini? Nena explique boye. Explique boye. Rando Oma Paradis baleka na Zidane. Est-ce que eleki rando oyo elingi créer bana maison mère entre bana maison mère? Non. Jamais. Wana eza rando te, wana eza yo lobi na sepeli na otenga mpe na répondre eza kwa mpe ya chanteur mpe alobi na sepeli te na répondre, mais na miniti oyo bana maison mère e soudé uni ya liboma oyo ça soit ya dt, ça soit Golf Kizola e na ofinga te edini oyo eza oyo masolo no na ofinga te. Yo oyebi kaka bafingaka te, hein. Bana maison mère baa trop soudé, bapetite werasonique vraiment mopanzi ya oboya yango osali mokili na yo na ndenge ya Nzambe. Sikoyo na ndenge maison mère wana omela nini? Bayebisa biso yo bachampagne kaka. Te, na ndenge ya maison mère oyo babenga ngo na Kinshasa, babenga masanga mo ekomi succès boye. Bato bazoke kini babenga masanga mo eza Kisasa te, eza na succès boye, babenga Ma Paradis. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine. Ouverture tous les jours des 13h à minuit. Accès facile, RER C, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwangue. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Resto Masanga mo eza na succès na Kinshasa, baomela yango komona yango nini? Nkoi o nkoi nkoi. Mwasa oh, wabi asu mambo yango osusu na yango awa, makambo ya kofinga te awa, eza kaka makambo ya kosolola kitoko. Babi maison mère baza ini. Ezi c'est Werransonic, bana Wenge vraiment miki bakanga bopanza biso te, botika makambo na bino bamédia pampamba wana internet. Bana poto batala yango, bana kini te, bokosa biso te ko bovandi bo. C'est nous, c'est nous qu'on regarde ça, c'est nous, donc bokosa biso te. Totala yango mpo ani po internet c'est gratuit, il n'y a pas de distraction en Europe, donc c'est ça. Soki touti mwa misala, otie mwa internet, otali. Ici c'est Wenge mingimingi, tolobela 7 jours de la semaine, 7 jours de la semaine nde makambo bazenga luketu nde makambo. Mais kozenga mpe mwa luketu yango te. Kozenga ngo. Nazolela ye, nazolela ye, mama bolingo na ngai, mama zenga luketu e. Oh, mais zenga ko. Te, ero papa pekisi. Ya solo wana ye mo mutu so azalaki alingaka zenga yango. Papa te, papa zenga azenga yango to aboye te. Sise Wenge botika. Bon, pendant sango ya Congo toujours toaki na terrain nde ezala kaka babi tokomokabwana na biso vraiment, biso boulot kaka boulot. Babi kotala babi lelo ezalaki réunion. Nkolo Nkolo makambo. Lelo ezalaki réunion ya Wenge maison mère. Voilà. Bozomona kaka baprêtre ya baprêtre bazalaki awa lelo, batiki bandako na bango mpo baya kosolola kaka masolo ya famille. Masolo ya famille. Nkolo image edino oyoka panza sango ya ya Congo. Ya Congo. Ye wana. Opeselanga mbote pa Gisele Umba te. Gisele Umba. Diamant. Diamant Gisele Umba diamant. Oyo ya yo euti epai ya Edino Image. Atikaka bato te, assistaka, ezala na bisengo, ezala na pasi. Merci, merci. Vraiment Edino. Umela, umela. Merci umela, umela, umela. Edino. Babi siko maître Tony na biso mwa lilobe ya li. Babi. Boya koto mwa lumière, koto kuna mwa molili maître Tony, maître Tony pa aza na mwa liloba parce que oyo so bomona kaka ba Weransonic nde bazali awa. Non, il y aura le besoin de Stéphie Kelezi, la femme à Chevrolet. Rien à dire, regarde moi, bah Ranson. Ça c'est mon vieux hein. Donc biso ba maître tokoti yango mpo tozalaka déjà il faut tozalaka na mwamba ve kofi wana asala mwa trop asala trop asalaka mpe trop po apart ye azalaka te donc vraiment quoi sikoyo arrivé ya mare ya mampata esali yo ndeni mampata donc yoli wana mama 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 triple mama pasteur donc tout à l'heure toodie chez mère nasi bozwa loboko quand même toza na mama azobénir azopambola dégâts matériel dala ilama ye pm papi mboma mon frère donc voilà quoi tout à l'heure tozala là-bas on va parler avec maman quoi. Merci, merci, merci. Balanda 3W papa na Congo, toza bobele se kosala musala. Papa na biso leka kotoyo ya Willy. Ouais, moi côté ça la moi bien. Willy pensait mais donc bah, les fidèles il y a Werrason. Oui, bah bah Werrasonic. Donc tu es kokita atterrissage, René Zalaki babengi biso en urgence mpona koluka moyen ya kozongisa makambo na nzela. En tout cas, eloko moko ezali te, Golf Kizola na ADT bazali bomoko, bino moko bolandi président asengi babolimbisi na ye na mwa eloko esalemaki. ADT azali ya biso, biso nyonso tozali toujours unis, donc tozali ensemble, ba les fidèles, ba nyonso tout toza toujours unis, donc wenge kitoko, eloko moko ezali te. Alors mingi mingi ya koloba eza te, topesi bambote na ba les fidèles nyonso tout, topesi bambote na ba fan club na biso nyonso tout, bato nyonso basoutenaka Wera, bacontinue kosoutenir. Donc match eza kitoko, eza bien pepele. Check check bye. Merci, merci, merci ba prêtre ba landi ya pala sango Daron. Daron moi message ya te Daron. Babi message eza te. Toloba kaka eloko ezo cartonner ka 7 jours de la semaine. Zenga baninga te keba keba. Jaloux na liboma baninga te, tozobina kaka zenga luketu te, boyebi kaka ndenge ezalaka. Sikoyo mpona mama na biso ndenge aye mapata. Mapata donc aza mama pasteur, toyambe na esengo comme d'hab, donc tokutana na ye quoi. Tokutana na ye, azo représenter son mari. Bisous. Merci, merci président Golf Kizola. Nayebi te makambo oza ndeni président. Bon message ezali kaka yebi ndenge elekaki yali na maison mère, le linge sale se lave en famille. Boza sac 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 na ngango. Le linge sale se lave en famille. Oasis. Tout le monde nde tosololi réunion ezali dimanche nde toconvoqué ADT pa ozala nde ba sage ba doyen ya maison mère to décider que réunion moko d'urgence ezali mais kimi ezali ADT aza na maison mère eloko mabe ezali te kaka jusque ko remettre en ordre ya rôle ya moto na moto na kati orchestre, c'est ça que nous voulons. Merci, merci président, tous ensemble hein. Ouais. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger à Moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on a avion, on wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Malouavengi ya rara biloko mutu o day o fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupérer na Kinshasa. Patrick Malouavengi, Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda ideologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bakoli express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, oyo komona biso ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo, vitesse diffusée. Global Express bakotelemasa.